Bana Kini, bana Brazzaville, bana monde entier, oyo eza bongo votre humble serviteur, Eddy de Djubek frappe encore, l'homme qui rend l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ, descendant papa na biso, papa Patrice et Mary Lumumba, on a tete la ke mafumbe 100% mutetela. Lelo toza bongo na Giras Maelele, tozo beta bongo masolo album Contrôle, il y a la star congolaise internationale reconnue mondialement Fally Ipupa, album ebimi esali déjà 14 jours. Ba Congolais bayambi album Contrôle ndenge nini? Bana Kin bayambi album Contrôle ndenge nini? Le monde entier puis na Afrique entière album Contrôle bayambi yango ndenge nini? Donc en tout cas naza Giras Malele, l'homme de Wantashi, na bien bon honorable, honorable Giras Malele Wantashi ne tombera jamais. Bonjour honorable. Djoubek, il dit de Djoubek frappe encore en deux mots le bara. Bonjour, bonjour na ba internautes tout. Il y a Tokos mondial. Bala na biso na Tokos mondial, ba abonné na biso pe ba Wantashi ya film na film donc bonjour na bino to bolanda biso. Bonne santé. Oui, santé c'est bon ndongo mona kaka. Pepele pepper mambo tout qui Tokos. Donc tout ça système ya Tokos. Na sali moi chimite moi muke. Ces derniers temps on dirait nazo mona sous pembeni ya Héritier Watanabe te, pembeni ya la team te, même na concert, même na ba répétition, qu'est-ce qui ne va pas? Mikolo pe wata beta na Kintin, wata zena mo voyage, wata beta na Côte d'Ivoire. Wata beta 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 mo ko ba concert libanda libanda donc ce qui concerne na Kin eza na za nanga donc rien à voir eloko ya ti ezaka ke to soutenir nos artistes, to soutenir nos musique congolaise, to ça nos boulot place to mona musique ekende na na moi ebikaka parce ba reconnaître pe ba valeur na biso yango toza na wana donc contrôle ba congolais ba aimer ndenge nini? Oui, ça va. Ba place nyonso na okende so na vandi oki moi ba fan na love so vandi oki moi Alita Chamala oyaki oki vandi oki moi vouloir sans vouloir sans avoir donc vouloir nzembo wana embeli nzembo moko embeli mutu ta embeli nzembo moko wana vouloir ya ko motema elingi donc contrôle c'est bon, c'est bon bato bayambi contrôle promotion esalama mpe kitoko makambo to eleka kitoko na contrôle donc to contrôler kaka ndenge ye moko alobaki de King Elmar alobaki contrôle donc a contrôler azo contrôler contrôle les albums ils a signé combien de titres? Contrôle si j'ai une bonne mémoire il y en a 31 titres, il y en a 31 titres, 4 génériques ou 3 génériques donc il y en a 4 ou 3 génériques na ba chanson belé na 4 ba rumba ba rumba na 4 wana donc so tali ayembeli maman nene Ketchup et 2 chansons ayembeli ve na biso le docteur Jeff Njadi il était à 2 chansons na biso ba yembeli bango bazuma moko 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 na bango donc ils ont 31 titres. Terrain a saturé Robin Mundibu dans sa lipeka check Fabregas check Fabregas métis noir dans sa lokolo omoni te que contrôle egozo étouffement pour des artistes ami balé ba kangi terrain on dirait Fally pour pas étouffement so ba onde bazo étouffement parce que contrôle écouta ngo na marché ba ba bimisa depuis Fabregas abimisa dans sa lokolo kala Robin abimisa lipeka kala ba onde faut tunaka po ba bimisa ki ba série moko tango Héritier abimisi 5e vitesse comprends contrôle ezwaka place parce que album est sika eza sika na marché fallait asali plus de 6 ans bimisa album rumba te auta ko bimisa tokos tokos ezalaki album international ezalaki na banzembo mo ba diversité ma ya ba ya ba mélodie ebele ezalaki na ba français ba anglais banzembo ebele ebele kota ba ba langue ebele kota na kati siko azongiseli biso rumba congolais toyoka na ba power na toyoka na ba accent de même mélodie azongiseli biso yango bato bakoluka bayoka Fally asaleli biso su nini ya sika donc azalaka na avantage wana parce que bato bamoni bayoka ye 6 ans passés eza déjà ebele na monde ya musique ya Congo vandi 6 ans bimisa album te ntango bimisa bato baluka bayeba moto a changer nini abakisi nini alongoli nini donc voilà. Ti lelo Tokos ezobeta ezo récolter succès comme c'est dû sur le marché discographique contrôle ye omoni te contrôle ye koétouffer lisusu Tokos po Tokos ezobeta no makasi eza no plein succès. Toi na problème mo boye toyebaka eloko toluka te kaka bacongolais biso nde tondo alobaka non contrôle wana Tokos wana album moko boye ebeti te album moko ya ba mindele mindele rumba rumba azongiseli biso rumba lisusu parce que rumba ngo ekomi kaka mabe lisusu fallait mpe bima lisusu soki ewumeli mpe bango alobaka non awumeli lokola BCBG abeti 8 abimisa album te pa awumeli abimiseli biso album oyo eza bato bacongolais nyonso bazosepela nango Djoubek bacongolais totikaki motema mabe moto azobema musique ya Congo na place oyo toza yango mposa eza Fally place Vincent azalaki yango bafali bakomi lelo comprendre Vincent azalaki moto andele so batrophée na Kinshasa c'est leader wana ndele so batrophée na Kinshasa ezalaki Vincent Vincent soki abimisi ye mpe na succès Wenge Maison Mère eza Vincent soki abimi na vai na trophée lelo Fally komamela so batrophée ya bandenge na ndenge oyo kutu bagrand na ebele bazwa te tobetela baartiste abongo maboko ti contrôle soki étouffe Tokos eza kaka mwana liboso na mwana mibale bawabunda. Tomona yango na famille. So bolandani na grande sœur to grand frère na yo, olinga te ya bengo petit. Omowela koki mokolo na ye, place mosusu bakotuna na ye mokolo oyo te, nga mokolo oke ye oyo aleki. Donc eza kaka musique ya mboka, eza musique ya Congo. Fierté na biso eza bacongolais bakomi comprendre mokie mokie ki Fally Ipupa. Susi na nga kaka yango wana, na esengo na nga na nango yango wana. Nazongi sur 10 ans passé, album Droit Chemin ekangaka sur le marché de disques, rien à dire, rien à prouver. Banzembo kitoko lokola bakidianfuka, banzembo lokola baorgazi, banzembo lokola bachacho mbala, banzembo lokola. Est ce que Tokos récolter succès koleka album oyo ya Droit Chemin? Tokos de raconter succès mpo bacontraint fala azobeta. Sikoyo eza bacontraint Tokos nani kuna? Contrôle nde bimisika fo loba nde contrôle, contrôle eko eosala makambo, parce que tomona déjà ezorécolter déjà basuccès moko boye. Bachanson mona 31 chanson, Droit Chemin aza na 10 chansons kaka, Contrôle eya na 31 chansons. Eya facile te bato bakanga tous les 31 nzembo ya moto. Tomona ba 31 bima bima wa bato bamisa ba 4 CD, ba 3 CD, oyoka mpenake non, eyeleka inaperçu. Omona na CD ya 31 CD, 31 chansons, 3 CD, nzembo kaka moko moto ebeti ya CD moko. Donc po comprendre que non, Fally aza mwa différent na makambo mosusu, asala makambo mosusu. So olandi barumba nde nyonso abeta na kati ya barumba ne, tous les rumba ya na place mosusu, ayembi, ayembi, aseki, ayembi, ayembi, aseki. Faut comprendre aoseka nini, ke bolukaki rumba, rumba yango napesi bino. Donc wana ye moko amilobela so asi ayembi, ayembi, aseki, avandi soka te, bolukaki rumba, rumba yango bozwi. Donc mpo bacomprendre ke to totika, totika ndaki motema mabe. Jubek nyonso ezaki motema mabe oyo bakongole baosala, baya koboyaka boya na baofalika na loyenge. Tondimaka biso nyonso oyo na kala mpe tondondima Fally te. Babiso nyonso mpe na kala mpe omoni mpe Fally mpe okoti kaka doute, Fally okoti mpe kaka doute. Maintenant toyaka comprendre ke no, tipo ya mystique, tipo oyo moto azobongola bamusique ya Congo, tipo oyo boye, tipo oyo faut tobetelaka maboko, tosupport artiste. Nde bangle balobaka kosoutenir artiste, tosupport artiste. Donc voilà. Na Contrôle, yo osepela na nzembo nini oyo esepelisa eyokomi so mpena au-delà? Jubek nyonso na ndo osepela na nzembo ayembelaki honorable, nzembo boye eza na kati wana, titre nango nini? Titre nango ya Punition. Titre nzembo wana ya Punition. Na ndo osepelaka na nzembo, nasepela nzembo tu nayokaki nzembo yambe ve nanga Rik Mandala, le docteur des ignorants. Napesi ye mbote wana, ve nanga palais, ve mpena quartier wana, ve nanga mpena bato ebele baganga ve nanga. Me wana parce que ve nanga monanga nde naokola masimasa nanga mbamo. Arnaud Mandala, mbote nde kaka paria kolandanga mwana Berike Mandala, le patron Arnaud Mandala wa prêtre lisusu, masa nanga sikoyo ya prêtre. Donc po comprendre ke ntango nayoki su nzembo wana, il fallait aza mystique. Ntango nayoka sikoyo bafan na love, donc naa na choix, bamélodie eleki, badiversité, bachant ela ebele na kati. Donc naa comprendre te na ondima nini, na koboya nini, mpo banzembo mpena nde eza na kati. L'artiste a chanté vraiment. Osepela na oyo, après 2 minutes oyoki su mosusu, obi te, ngai nzembo nanga préféré yango nga oyo te. Osanti mpena artiste ayembi. Confrère na biso Pacho RFI alobi ke président Fally Ipupa abeti musique ya monotonie, disque esimbi te, amela yango kutu bachampagne. Abike non, alobaki trop, mais disque esimbi te. Bajaloux lokola baconfrère na biso Pacho RFI. Yo atake mbiaka mpe na makambo yango, mwa réaction ndenge ozala nini? Jubek, yo ozalaka na ntango akalanda bato si bakufa kala, bakunda bango. Naa na ntango yango te. Pacho akufa kala. Naa na ntango na ye te. Jubek asa makambo na ye, ngai nasa makambo na nga. Importe eza Contrôle ebimaki, ezobeta na babar, place ebeta, ebeta na baboîte, ebeta partout oyo bacongolais baservoiraka babonne musique. Donc ye so asali baanalyse na ye selon ye. Donc je n'ai rien à voir na baanalyse na ye. Na mpe na temps ntanga bakoma bato na émission te. Oyambi Jiras Malele Wantashi, le patron de Wantashi TV. Donc fo nabeta masolo ya Wantashi, nabeti masolo ya Tokos place boyambi nga, nabeti masolo ya baoyo yanga. Donc masolo ya bato jelambal. Donc asala analyse ndenge asala, azela mingimingi bango nde kutu problème eza bango. Fo bapusaka nde papa chéri ve baoseka biso trop. So ozalaka na yo ve ebimisa album, bapuse nde balle de match ebima. So balle de match ebimi, basala critique ya balle de match. Contrôle mpo na nga c'est bon, ezobeta nango kitoko. Ye so asala critique, eza jalousie. Yana esa bayine baa na mboka oyo, bayine baa na mosala tosalaka la jalousie. Donc basala mpe jalousie mo mal placé, baosala jalousie place aotiaki jalousie te, bango baotiaki jalousie. Donc eza kaka ke non, Fally Ipupa au top. Comprendre baplace bave Wera bazalaki lelo, baplace bave Rambo bazalaki, baFally Ipupa bakomi kokoma, baFally Ipupa bakomi koboma. Comprendre aza nakobenga ye aza incomparable na minute oyo. Okompare Fally na nani na musique ya Congo? Toloba yaki motema mabe moto esala bakongole. Tolobaka mosusu, tolobaka oyo totangeli yango, tolobi, tosala ata analyse te. Mon frère, yo ozoloba, olobi otangi nkombo Pacho. Pato asala critique ya album oyo Contrôle na jour moko. Album ebimi lelo, osali Contrôle, osali critique lobi. Osali critique ya nini? Oyoki 31 chanson nyonso, oyoki, okangi ku banzembo te, okangi bamélodie te. Komo okosala critique eloko moko oyoki yango trop te? Donc ezaki jalousie. Donc nana kuna ta na ye te. So baquestion mosusu eza opposé ya ye kutu, longola. Celeo Scram plus 10 a lancé défi na Wenge Musica Maison Mère. Alobi ke soki Wenge Musica Maison Mère efingi bana na ye, ya kofinga bana président Werrason, c'est-à-dire Exaucé na Glady. Soki Wenge Musica Maison Mère efingi mwasi na ye, ya kofinga mwasi ya Werrason, mère na biso CDJ Mapata, mama pasteur. Réaction nekozala neti nini, atake yo oza éducateur ya masse? Éducation, éducation, oyo yango éducation. Faut ozala na éducation, faut ozala bien éduqué. So oza mal éduqué nde osala mambo ya lobi. So oza bien éduqué, père de famille, okosala mambo wana ya lobi te. Donc eza éducation. Nga akokota mambo na ye te. Ye mambo osala ye, mambo alukaka na poto, azala na problème ya mokanda, azwa deya mokanda, aluka sa mambo mosusu. Nga nakopesaka conseil take un frère comme ça. Scram, Poutine, nani, kombo nyonso babengaka, grand mayas, donc tout wana obisanga jour moko omoni nga nalobaki eloko moko, obisanga totikaki motema mabe mpo efuta te. Nga mpe na biso otikaki motema mabe na jalousie oza nango envers bandeko no baartiste. So omoni keno esimba te, ozwi deya doki, luka makambo mosusu osala na poto, luka makambo mosusu osala oyo ekosalaka bachantier na ozala nango na Kinshasa esila. Donc nga naloba nde kaka bongo. Vincent aza ve na ye, Vincent aza ve na ye oyo alingaka ye. Oyo soki Vincent alingaka ye te, alingaka opesa espace tabwaka na lec général. Vincent abelela ye na lec général, papa mapasa, papa lopango, abelela ye bakombo nyonso. Alingaka ye mpo lelo nandimi te basele oyo baza na baesprit oyo baVincent bazala nango envers bango. Keno musicien na yo moko azobrûle na orchestre na yo, yo ozotomboyelisa polo bavoici kingandi bango. Me baVincent basalela yango bango. Donc mpo bazalaka na esprit ya kolingaka, kondimaka bave wana, nandimi te Vincent akovanda na micro, nazwa micro, adémarre sele oyo, toloba koma be asele oyo atikala kosala yango te depuis mama musique ebanda na nde Vincent akoma. Donc Jubek, eza éducation. Donc sele oyo, luka makambo mosusu osala na poto. So ozwaki doki, ozali na mposa doki, bapesi yo doki, bayokeli yo mawa, ozwi doki, outaki baÉtats-Unis, otie bafoto na bafacebook par-ci par-là. Donc doki wana ezala na ngai ya bafoto te. Doki wana ezala te ozalaki motema mabe na bafacebook, na baréseaux sociaux, otongaka, oboyaka bandeko na yo. Scram, luka makambo kosala. Ngai napesi yo conseil tant qu'un frère, luka makambo kosala. Donc voilà. Celeo Scram, ntango ozomela mai, banzaka source. Nzete ebinisaka oyo na koi na zamba kata yango te, elanga na ntanga malili. Luka oyeba moto asalaki nzela oyo ozolekana. Koluka toyeba moto aleki na nzela, parce que nzela ezalaka nango nyonso alekanaka. Loba malamu Wenge Musica Maison Mère mpo babénédiction ya Wenge Musica Maison Mère accompagne yo. Loba malamu ya Werrason Igwe de la Forêt mpo babénédiction ya Werrason e accompagne yo. Tutu Kaluja alobi ke Werrason eloko te, Wera vida, azobeta, babeta ezenga luketu, eza banzembo bamatanga banini par rapport à image. Mais tobi Tutu Kaluji asila, azalaka susu te. Bon, tokamwe lelo akomokumisa papa chéri, azo ignorer Werrason Igwe de la Forêt. Bato kaka batutu Kaluji mo premier. Yo atake kaka, hein? Animateur culturel wana, oreille mpe musical, bosala baanalyse ya mama musique. Mwa conseil kaka kopesa vie na yo, Tutu Kaluji, vie na yo ya ngiri ngoto. Mon premier, musique ya Kongo ya ndenge ba mike abanga mikolo te. Lebata maestro fa musique ekomisa ndenge malili ya poto ya malili ya poto, malili ya poto. C'est-à-dire malili ya poto? Malili ya poto elakisi nini? Bouger tête, tu yebi te? Tutu Kaluji, tête bouger. Malili ya poto ebouger tête, ekoma olobi so baya lokwa basele oyo malili ya poto te. Mavai na poto mwa trop mikolo, malili wana ekoma olobi so ba n'importe quoi. Ya paka lokwa ba mavai na so bamopo mopo aume na poto te, vaki na poto kala, malili ekoti, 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 akomi obimisa siko babiloko. Malili ya poto, Jubek. Malili ya poto number one. Tutu Kaluji, luka kolia na yo, luka komela na yo. Tika kombo ya Igwe de la Forêt, tika kombo ya Wenge Musica Maison Mère. Guerre ya Wenge BCBG, ya Wenge Musica Maison Mère esila kala depuis 2001. Kala na 2001. Makambo ezalaka su te. Bazwa bambongo, Vincent akoma patron, atonga baimmeuble na ville. Seul musicien ya Wenge aza na deux immeuble na ville eza Vincent. Seul musicien ya Wenge oyo aza na deux immeuble, deux immeuble. Quand je dis ba immeuble, eza te keno aza na ba flat to ya ba deux niveau te. Ve na bandako ya ba 8 niveau so ba 7 niveau. Ndako ne okutela na nsima, na nsima ya nsima ya ISC, je crois ekozala ba 13 niveau. Eza deya immeuble. Donc ve akoma na bakoma na balar. Papa chéri aza la seule musicien Wenge aza na bandako mpe ebele après Masa Nensoni. Papa chéri oyo avivaka luxe ti lelo, avandaka na ville. Donc po comprendre ke no bave wana mibale bakoma deya na lar. Elo banda oluka na vie na bango ezalaka lar. Bave bazwa lar, ve bakosala so bapolémique te. Vincent akoma beta miziki kaka mpo eza passion na ye. Na ndenge logique, na ba niveau 25 akoma kobeta ne su musique te. Akovanda na ye na palais, abetaka na ye nde na soka abetaka Scrabble na ye, vempa na abetaka ba casino, nde abetaka ba casino na ye. Mais tellement asalaka musique, eza kaka ambition moko boye oyo Nzambe apesi ye na mokili, osala eza musique. So comprendre? Donc bave bakoma da bapatron, basu na temps polémique te. Bana oyo babimi na nsima, bave bafongola mitema, bazala na respect. Bave na bango, bango mpe bamonaka na Nzambe bafongola bango mitema, bakoma place bave bakomi. Tellement baa mitema mabe envers bave na bango, bakoma kotonga bave na bango, bakoma loba mabe ya bave na bango. Yango mona bazolinga e bakokende place moko te. Yango mona Fally azolekaka bango mpo adeni alobaka mabe ave Rambo, alobaka mabe, alobaka bien ve Rambo, alobaka bien ve Rambo. Yango mona na bafanatique ya Wenge, ya besi, ya Quartier Latin, bakoma bafanatique ya Fally. Est ce que bien les Léo, les Ferré, l'héritier, so belelo bakoma loba bien Wera. Fabregas agane bafanatique ya Wera po ani tous les fanatiques ya Wera bakoma fanatique ya Fabregas. Fabregas ayiba mayele Fally, akoma vanda pena be 20 wana père nanga. Fabregas kuta akendaka pa Kofi, batuna ayemba kuna nzembo oyo Fabregas Wera nso na bimisa na maternité maison, mais lelo komi mokolo komo owanganaka papa no Kofi abi te. Papa, moi, papa kulutu aza mpe kaka papa. Donc papa kulutu no azaka père no yo, père kulutu na mino obengaki papa te, papa Aza le kutu obenge père. Donc mwana mayele afingaka te, alobaka eloko te. Yango wana omona mwana ozwa babénédiction. Jubek, biso baoyo tozwa babénédiction na vie parce que tondimaka bapère na biso, bapesa biso makambo. Tondimaka père na nga, papa naboti nga, nake pa na ye, nafukami mpa na ye, papa wakeli nga soyi keye liboso, yango nakenda liboso. Yango wana oyo towana yango mposa na musique ya Congo, bana bandima bapère na bango. Papa azalaka mabe te, papa mabe alaka te. Oh, papa moto abimiso na mokili, omona ye kaka bambe. Papa mabe alaka te, batangaka mpe mabe papa na télévision to kozwa elakeli mabe ya important. Bave wana baa bagrand polémique wana esila. Oyo bakaluji balinga bazongisa yango lelo, toasuna ntango polémique ya bongo te. Loko bachroniqueur tokoma na basuccès koleka kuna bamusicien ebele, totie pena biloko, bamusicien ebele batalamaka te, biso totalamaka. Cela veut dire succès ezalaka époque. Veredi aloba yango, succès ezalaka époque. Soki lelo eyindili yo, eza ya yo. Ntango lobi epesa moto mosusu, tikeke epa moto mosusu, mpo succès eza époque. Bato soki bayebaka te ke succès ezalaka na temps nango, bato bakomaka kaka no mpo azali na succès lobi, azala nango ati lelo. Ya pasi. Eza pasi mpe mawa, eza pasi mpe mawa. Chek Fabregas asengaki kulutu na ye ya na ye Fally Ipupa pardon, agarantisa ke akobanda su komanke ye te. Est ce que déplique mpomba nuance lelo mpe soki aye asengi président Fally Ipupa pardon, agarantisa ke akobandela su komanke ye te, est ce que président Fally akolimbisa ye facilement? Fally te, eza kaka mpe Fally te. Bango basala bamabe, eza bamusicien mosusu mpe bakulutu na bango bamanka bango mpe barespect. Ezalaka kaka Fally te. Fally aloba ye mpe kaka, alobaki en général mpona bamusicien nyonso. Fally aloba ye mpe te kaka yeba ya kosengaki kaka bapardon te. Alobaki mpe kaka ye te kende boya kaka bosenganga bapardon, non. Alobaki ntango bafingaka biso, alobaki ntango bafingaka biso, bayaka kaka na batélévision, ntango place banda ofingela biso, basengela biso kaka pardon mpe kaka na bacaméra. Alobaki très bien ke bayaka kosengela biso mpe kaka bapardon kaka na bacaméra. Cela veut dire pardon oyo Fabregas asengaki wana, asengaki yango Fally kaka ye moko te, asengaki na bamusicien congolais nyonso oyo asala mabe. Donc cela veut dire depuis ke oyo otangi so aza bamusicien mosusu en dehors, afali asenga asala mabe, asenge pardon. Pourquoi pas mpe bajournaliste oyo bapanzaka bango sango, bokoma osala biso bamabe, bosengaka biso mpe bapardon? Biso mpe tosenga bato mosusu bapardon, tosalaka mabe. Donc eza eloko moko eza réciproque. Flèche d'aller ezalaka accompagné na chef na flèche ya retour. Donc faut basengaka bapardon parce que eya na place te. Jubeki omona mpena boke poto mpena ti lelo, ti lelo mo, ti lelo bato bana bafanatique kaka baverambo, baventsone na bapapa chéri. Bato bana bafanatique oyo batikala bafidèle, bango wana. Bato tu batikala na musique ya Congo baza so na bafanatique te. Fally, bafanatique ya Fally eza bafanatique ya Wera, bafanatique ya Fabrique, ya nani, ya Kofi, bakoma bafanatique ya Fally. So nde bafanatique ya Fabregas ya bafanatique ya Ventone, bakoma bafanatique ya Fabregas. Sikoyo bamusicien mosusu baza na bafanatique te. Po wani? Parce que mabe eleki. Koloba buzoba, koloba buzoba na bakombo bandeko na bino eza mabe. Kambo bapatron na bino, ba ex patron na bino, boma manke bango barespect. Le 25 novembre 2018, 32 ans d'existence ya Quartier Latin International et Koffi Olomide. 32 ans ya Quartier Latin, de Quartier Latin ya Koffi Olomide Quadra Koraman kokisi 32 ans d'âge. Sentiment no eza nini, Gires Malele? Sentiment na ngai eza kaka komona Verambo maintenir orchestre 32 ans. Nzambe abateli ye, apesi ye kaka bomoi, eza esengo. Abimisi mpe bana ebele, malgré na bana to abimisa moto aza na succès kaka Fally, mais abimisi bana ebele. Verambo abimisi baorchestre ebele, lelo baorchestre ebele ebotama na nsima Verambo. Donc voilà, aza moto ya félicité. Nzambe mpe alalaki te, Nzambe aboyaki mpe te kena 32 ans eleka inaperçu. Abimiseli ye mwana moko aza étoile, azosala fierté na ye, donc Fally Ipupa. Donc bravo Verambo, merci na yo papa malamu. 32 eza facile, toboti mwana kokisi 32, akomi deya mokolo. Comme ya mokolo 32 ans d'âge ya mwana faut za parents za responsable chez yo. Donc vraiment bon merci l'initiative opposée opesa bato ba jeep bamisa quartier la terre korekompense mpe bao baleka leka na quartier la terre kala ata na bana na bango. Initiative ya bien ave na biso Rambo Quadra Koraman, merci na yo. Makambo nyonso ezalaka yo moto obandaka, bato tu balandaka yo wana. Motu to ayebi yango, moto aboyo yango aza te, mpo makambo tu tosalaka na musique ya Congo ezalaka ve Rambo moto abanda yango. Kofuta bamusicien, ve Rambo moto abanda. Kosinese bato bacontrat, ve Rambo moto abanda. Donc aza motu kaka ya kolanda, donc tolandaka bainitiative na ye. Donc voilà, Jubek, nayebi te nakopesanga bato bambote. Te, question suka na tuna mti. Yaka tuna question masuka. Le 25 décembre na hôtel Invest, 32 ans existant ya Quartier Latin, Koffi Olomide alase appel na ba oyo nyonso baleka na Quartier Latin, baya bayemba podium moko, bafete ensemble. Est ce que président Ferre Gola na président Fally Ipupa bakuta na podium moko? Ya première fois te, ya première fois te. Kofi, bato basangana na podium moko, bato baleka na Quartier Latin, baleka leka, ya première fois te. Président Ferre na président Fally bazala podium moko, asa bakondima? Soki baa respect, bakoya. So baa respect, bakoya. Fally na, je crois que Fally ozala deya, mpo deya mona baévénement nyonso ya Fally azalaka wana. Ferre aleka na Quartier Latin, Ferre aleka, oza comprendre, Ferre aleka 6 mois na Quartier Latin. Bon, babenge kaka misa Quartier te, mais aleka koleka. Maloba kaka opesa cours ya prononciation ya langage ya la guitare, akolakisa comment chanter la guitare, akopesa cours. Excusez nga na simbo na plateau na, mais musique to ebeta lelo eza di Tchatcho. Tchatcho, c'est papa, c'est Koffi Olomide, ye mutu apère ya Tchatcho. Batika kolobaka n'importe quoi, babeta musique nde babeta yango. Monaka no bazwaka su bato te mpona n'importe quoi na musique ya Congo. To respecte bagrand oyo bavivant oleka liboso na biso. So babengisi invité, soki akoya te, elongola mpe Kofiki Kofi te, comprendre. Soki akoya, eza mpe kaka lokumu ya papa na ye, papa Kofi. Nga kuna monaka, avant botuna nga baquestion Ferre na quartier, faut botuna no Ferre na Maison Mère, abana na kobongisa na vene nsone, mpo moto abimisa Ferre. Biso nyonso toyeba Ferre mpo na Wera, yaka Kofi te. Pa Kofi aleka koleka, abana na kobongisa na vene nsone. Mutu vale alelaka so avanda otala, ah, Ferre ayembaka bien, azukaka polémique na mpo papa aolela papa na ye ezalaka Wera, mpo voire même banda asala nini na Wera, soki asala nini ve jaloux va aloba na ye ke nga jaloux na ye. Soki nga natombolaka Ferre liboko te na présente ye abeta musique, yebisa nga après 20 jaloux eloko nini affaire abimisa asala succès. Abongisa no na ve na ye, ata okende pa Kofi te, abongisa no na ve ne nsone, c'est ça. Mot de la fin et puis bambote po tokabwana. Mot de la fin, bato tu bolandi biso, bocontinue kosabonner na Tokos Mondial. Donc voilà, bato tu bolandi nga, ve na nga Likunde Mpoko Boniomo, Raoul Mulobo, Tour d'Europe, Raoul Machoupe di mode fashion babi, ve na ngai mundele na kati ya Japon. Tozoya, tozoya Japon wana kala te. Déjà Kenya na baléopard de la sap na mois de décembre, mois tour mwa bamiloko moko esala masalama wana ya mwa vite fait na léopard de la sap. Donc bato tu bolandi nga, Jules Mwana Mputu, bo ebele bolandaka Géras Malelo wana tashi, bocontinue kaka kosabonner. Jumbela ou les hommes mbata na South Africa, second hand Madebo, Deborah Kamanda, Christelle Mutingia kana sucre, nayebi ke mpola ninga bino tu bolandaka Géras Malelo wana tashi, bocontinue kosabonner na Tokos Mondial. Mpe lisusu ezaka parmi basite oyo tozalaka na bango mpe bien. Donc voilà, Nzube, merci na yo mpe mpona invitation. Merci na moto ayi derrière la caméra, le réel pro Landry Nzenza. Merci na bino tout. Merci na Papi Kelly, nayebi ke mpo kolanda nga. Merci na Angèle Muswahili Makizembe, Koko Arafat Makizembe. Merci na bino tout. Donc voilà, tokutani, natiki na ngai oti. Merci beaucoup, l'artiste M. Fally, Koffi Olomide. Sur le plan discographique, il a totalisé près de 22 albums qui ont récolté du succès au pays comme à l'étranger. Koffi est encore et toujours grand mopao. En tout cas, coup de chapeau à toi. Tokozala wana na Invest le 25 novembre. Tokozala par rapport à image biso ozala mpona kotia baartiste musicien poids. Tozalaka église au milieu du village, c'est-à-dire nazalaka na parti pris pour ou contre baartiste musicien te. Ce que j'ai fait, c'est livrer seulement l'information d'une manière objective, objective. Donc en tout cas, moi je m'arrête ici. Bambote nanga kaka na baoyo ya nga oyo balanda nga à travers le monde, hein? Adasa Juliana, bambote boele. Lucio Calcio Abunida, le vieux nanga Mindai Dinganga, mwasi ya mwindu Dinara Lubo, Alubo Star, Chris Mukumi, Tertio Mukumi, bambote ebele. Otopichu na Gitambo, balobi les poupettes basi kitoko na Paris wana, fan club ya monene ya président Fally Ipupa na Paris, les poupettes, bambote ebele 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 ebele. Vie nanga Pitu Chinkala, porte ya Lyon, Amisi Rajabu, mon patron, hein? Chris Baka, Leroy Kanyuka, grand frère propre Alain Chéri Mokemo, bana nyonso ya Gitambo bolengi à travers le monde et puis tous les batete là, naza 100% ke mafumbe. Vie nanga Papi Kelio Soda Makasi yeyo de Djubek frappe encore, l'homme qui rend l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ. En tout cas, na sima caméra ezaki bongo Landry Njeza, sagesse, intelligence, discernement. Sœur nanga Pauline Lumumba, vie nanga Jos Tambwele Sedoa, nakobosanaka yo jamais, hein, par rapport à image. Soki nabeleli, oyo kaka soki nasengi opesaka, en tout cas. Je m'arrête ici. Mistral, canicule, Wakisha. Boucle, boucle, na limwe.